tokotaka na ba prière autorité, to bondelaka na ba prière ya autorité bien-aimé. Zwaka prière ya autorité bondelaka. Na kati ya bandaku na bino bozwaka prière autorité pona bandaku na bino, pona mabota na bino, pe pona bana na bino. Donc lena oloba bino biso nyonso toa na kati. Donc ba bandaku na biso, na mabota na biso, pe na bana na biso tozwaka ba prière ya autorité bien-aimé dans le Seigneur. Abibo komona donc abito komona na mikolo oyo ndenge toza boye na mois oyo tokoti avril awawa. Ndenge tokende ti tokende clôturer année abi batu ba kufa lokola mai. Batu ba kufa lokola mai bien-aimé dans le Seigneur. Omona ozalaki na mutu lobi lelo azali susute. Ofandaki na mutu na tongo na pokwa azali susute. Oeza makambo ekoleka na kati année oyo. Abi mengai nazwa ko dévoiler bino donc makambo ebombamaki le Seigneur par sa miséricorde ayo ko dévoiler biso oyo ebombamaki bien-aimé tongaki tozala surpris mais par sa grâce ayo ko révéler biso ce kazo révéler biso ezaki tozwa ba précaution par rapport ya année oyo donc tozwa direction nini ndenge tokobondelela donc alobi na biso de premier point que tozwa prière ya autorité. Amen bien-aimé dans le Seigneur. L'ennemi lelo a telemi na ndenge mabe pona ba santu nyonso tout. A changé ba stratégie bien-aimé dans le Seigneur. Alobi aeko talisa atalisi biso ke nane oyo bolembu ekokota na batu ebele. Bolembu ekokota bien-aimé dans le Seigneur na batu ebele. Azo bwaka bien-aimé dans le Seigneur na mokili mobimba. Molimo a fatigue. Abouaki déjà molimo a fatigue na mokili mobimba bien-aimé dans le Seigneur parce que moindre ya distraction ye aya azuyo. Moindre ya distraction azui asadini azuyo bien-aimé dans le Seigneur. Po ye aza na posa ya bamakila ebele, aza vraiment na posa ya bamakila etanga ebele bien-aimé dans le Seigneur. Yango le Seigneur lobi to veiller, vie de prière, augmenter la vie de prière bien-aimé dans le Seigneur et sika ozwami. Abito veiller na kati ya ba prière, ya pesa biso bokonzi, to sa la prière ya ba déclaration, ya ba autorité, bien-aimé dans le Seigneur. Tango eza lisusu malamu te. Tango eza vraiment malamu te bien-aimé, to veiller pe pona bana na biso, pona bana chaque rentrée école. Ko bosa na kate ko tuna bana makamu nini lekaki balobaki nini bapesio nini olie nini osalaki nini donc ozala au courant ya makamu nyonso tu ndenge ezoleka na bien-aimé dans le Seigneur. Tozala vraiment na distraction te. To telema vraiment to tema po temps eza mabe makasi. En plus le Seigneur soka azolakisa bo eza nde biso po to bondelaka ke non ba plan na bango ezala annulé. Nzambe shalom bandeko na ngai napesi bino mbote na kombo na Yesu. Ezanga évangéliste Linda na elisusu kopesa bino message eza important. Ya liboso nangaki na remercier bandeko nyonso tu o balandaka ngai. Si bozolandanga parce que bopesi nga confiance. Yango bozolandanga, boza na confiance yango bozolanda. Ceux qui vous ont na confiance te, bengaki bo landanga ite. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Na remercier lisusu. Bandeko oyo bazo commenter. Na moni ba commentaire na bino, nzambe na lola a pambola bino parce que bo comprendre. Yango bo commenter, bongo ke nzambe na lola a pambola bino. Le Seigneur, par sa grâce, a pris son message très très important. Yango na eko le kapona ko pesa bino ba message yango. Mais avant que na banda tozo prier ko recommander moment oyo na maboko nzambe. Père de gloire, nous te disons merci Seigneur
Merci papa pour l'opportunité pe faveur au salingana lekali poso a pepe na yo pour na transmettre ainsi dio. Tika ete lokumu kembo masanjo lezonge pai na yo mopesa makoki nyonso to. Mokonzi na rekomande moma oyo na se loboko na yo. Molimo mon santo naza na posa présence na yo assistance na yo du début jusqu'à la fin. Accompagner message oyo na kombo na Yesu Christ. Petit message écoute bandeko langa na kati ya kimia par le nom de Jésus-Christ. Tika ete tango toko yoka message au cher Saint-Esprit. Tozwa yango a considération to mettre en pratique. Pe to bota bambuma malamu. Nyonso ya yote ya ba doute. Ya imposition. Oko luka notre Dieu. Bana na yo ba comprendre en malamu te to neutraliser na kombo na Yesu. Molimo santo sengo fongo la sagesse pe intelligence. Poto kwa ko comprendre message au malamu. Pe to tia ngona misala. Tika kombo na ekumisama. Zana biso lokola alpha pe omega. Na kombo na Yesu Christ. Pe bandeko nyonso to bakolanda yango pe bako partager Seigneur. Na sengo kanisa bango po pambola bango na kombo na Yesu Christ. Amen. Voilà, bien-aimés dans le Seigneur. Naye kopé sabino message oyo. Papa lobeli biso makambo ezoya. Oyo nini l'ennemi a bongisi po na biso. Donc tozoka message na biso na kombo na Yesu Christ. Bien-aimés dans le Seigneur, papa lobi to doubler ma bondeli. Donc sika yo banda ko bondela bakisa lisusu. To doubler ma bondeli parce que l'ennemi a telemi makasi, to doubler ma bondeli. Abitango yango ekoki. Tango yango ekoki yango mikolo nyonso tout bien-aimé dans le Seigneur yo ozolanda ngai. To kotaka na ba prière autorité, to bondelaka na ba prière ya autorité bien-aimé. Zwaka prière ya autorité bondelaka. Na kati ya bandaku na bino bozwaka prière autorité pona bandaku na bino pona mabota na bino pe pona bana na bino. Donc là na oloba bino biso nyonso to na kati. Donc ba bandaku na biso na mabota na biso pe na bana na biso tozwaka ba prière ya autorité bien-aimé dans le Seigneur. Abibo komona donc abito komona na mikolo oyo ndenge tozaboe na mois oto koti avril awawa. Ndenge tokende ti tokende clôturer année abi batu ba kufa lokola mai. Batu ba kufa lokola mai bien-aimé dans le Seigneur. Omona ozalaki na mutu lobi lelo azali susute. Ofandaki na mutu na tongo na pokwa azali susute. Oeza makambo ekoleka na kati ane oyo. Abi mengai nazwa ko dévoiler bino. Donc makambo e bomba maki le Seigneur par sa miséricorde. Ayo ko dévoiler biso oyo e bomba maki bien aimé. Tonga ki toza la surpris. Mais par sa grâce, ayo ko révéler biso. Ce cas zo révéler biso za ki tozo ba précaution par rapport ya année oyo. Donc tozo direction nini to ko bondelela. Donc alobi na biso de la premier point que tozo prière ya autorité. Amen bien aimé dans le Seigneur. L'ennemi lelo a telemi na ndenge mabe pona ba santu nyonso tout. A changé ba stratégie bien-aimé dans le Seigneur. Alobi aeko talisa atalisi biso que nane oyo bolembu ekokota na batu ebele. Bolembu ekokota bien-aimé dans le Seigneur na batu ebele. Azo bwaka bien-aimé dans le Seigneur na mokili mobimba. Molimo a fatigue. Abouaki déjà molimo a fatigue na mokili mobimba bien-aimé dans le Seigneur parce que moindre ya distraction ye aya azuyo. Moindre ya distraction azui asadini azuyo bien-aimé dans le Seigneur. Po ye aza na posa ya bamakila ebele, aza vraiment na posa ya bamakila etanga ebele bien-aimé dans le Seigneur. Yango le Seigneur lobi to veiller, vie de prière, augmenter la vie de prière bien-aimé dans le Seigneur et sika ozwami. Abito veiller na kati ya ba prière, ya pesa biso bokonzi, to sa la prière ya ba déclaration, ya ba autorité, bien-aimé dans le Seigneur. Tango eza lisusu malamu te.
Tango eza vraiment malamu te bien-aimé to veiller pe pona bana na biso pona bana chaque rentrée école kobosa na kate kotuna bana makambo nini elekaki balobaki nini bapesi yo nini olie nini osalaki nini donc ozala au courant ya makambo nyonso tu ndenge ezoleka na bien-aimé dans le Seigneur tozala vraiment na distraction te totelema vraiment totelema po temps eza mabe makasi en plus le Seigneur soki azolakisa boye eza nde biso po tobondelaka ke non baplan na bango ezala annulé tozela te ke ekoma bien aimé soki ekomi kasi ye eza lokola ye azoganye biso le papa azolakisa biso eza po tobondela po tozwa bapriere ya autorité tobondelaka mpo nini baplan na ye ekokisama te amen bien aimé mais tozelaka te ke soki papa apesi biso message boye tozela kaka accomplissement parce que accomplissement eza bato bao bazokufa bato bakufa ba ame wana eza prêté ezokende na kati ya enfer yango ngai nao etake banani bagardien ezosenga ke totelemaka bapriere papa apesi eza apesi biso sujet donc tobondela mpona mabota tobondelaka mpona basantu nyonso tu tobondela tose soutenir les uns les autres amen bien aimé dans le Seigneur afin que biso oyo tolonga alobi apesi biso bokonzi apesi biso pouvoir contre plan ennemi contre oh nyonso tout l'ennemi azobongisa dezosenga siko ngai na yo tozwa autorité wana ya kotelema pe ya kobondela mpo ani koanile baplan na bango ya molili bien aimé dans le Seigneur par sa miséricorde ayo kopesa biso livre ya Ephésiens 6 Ephésiens 6 tobanda dans le verset 10. Je préfère mieux ya côté yango na lingala bien aimé dans le Seigneur pour te comprendre yango malamu. Bon, bien soit stocké en français ou bien to kosi na lingala. Bible lobi boye. Les armes spirituelles du chrétien. Bible lobi na 10. Au reste, Ephésiens 6 dans le verset 10. Tozo kita bien aimé Bible lobi au reste fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force tout puissante. Donc, ngai na yo bien aimé dans le Seigneur, to se fortifier. Neti boy na yo ko fortifier yo na yo ko peso courage esika bolembo ezalaki ndeko yo moni ke sana bolembo yeba ke za normal te. Outi musala osala ka fatigué na era ko bondela. Omono bandi ko bondela ka mukie bo ponge yibi yo na ndenge ko lobela men oyeba ko tute so lobela ki mon erni. Tam so ko lobela men c'est tongo tani. Bien aimé, faut que telemela yango, exemple, plan ennemi, faut que telemela yango, cause de prière et autorité. Bien aimé dans le Seigneur, côté telemela yango, qui va yo banda prière na yo, le Saint-Esprit na sengi présence na yo, katret nesika oyo, na nettoyer ndaku na ngana makila na yo, na nettoyer na sengi règne na yo, ndenge na bandi prière, pesanga makasi, molimo mon centre, na sili sangoti, na suka, na kata na te. Amen, bien aimé. Mais pourquoi quand on attend la yo bonde la kaka kolingo bonde la fatigue olingo kota prière fatigue bien aimé teleme la kango sa plan ya nzambe te toyo ki bisonye surtout que azo sala bon pour que à moindre ya distraction ozana sécurité ozana puité vie de prière exacte dans moindre distraction c'est nini azuyo donc il y a un gars le quoi to ebi vérité to sa nini to telema bien aimé dans le Seigneur abi fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force tout puissant. Donc, tout se fortifier, bien aimé dans le Seigneur. Alobi, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu. Ngai na yo, tolata bibundeli ya nzambe. Ya pesi ngai na yo nde bibundeli, ponga na yo tolata yango. Zaya toke na lingala. Toke, bibe lo biboyo. Pona kosukisa, bon lukaka makasi. Na bino na lisanga na nkolo ngai na to lukaka makasi na biso na lisanga ya nkolo c'est-à-dire to se fortifier les uns les autres abi bomilendisaka na nguya na ye ya monene ngai na yo to milendisaka bien aimé nde nazoleka boye nazolendisa yo poso partager ozolendisa lero bengi moninga na telefone ozolendisa koltuna ka makambo eza nini te avindi chrétien na onde ndeni bapriere ezoleka bien est-ce que koluka koyeba tout ça la bien aimé to milendisa na biso bien aimé dans le Seigneur donc yango wana to milendisaka biso na nguya na ye Yesu Kristu tokomi na 11 ndenge soda amemaka bibundeli na ye bino pe
bokamata bibundeli nyonso oyo nzambe apesa po zabulu akwesa bino te na mayele na ye ya mabe. Ngai na yo papa lobi tozwa bibundeli oyo apesa ngai na yo po te l'ennemi akwesa ngai na yo te na mayele na ye ya mabe. Bien aimé, mutu na mutu aza na part na ye. Le Seigneur part na ye azwi apesi biso. Apesi biso bibundeli eza te po ye le Seigneur akende kobunda lisusu. Mais eza ngai na yo apesi nga bibundeli, apesi ngai na yo bibundeli, apesi nga na yo pe autorité. Donc maintenant c'est à nous, maintenant c'est comme ce qu'on part ya ngai na bien aimé, totelema pe tokende siko ko bunda. Amen bien aimé. Tokende ko bunda na bibundeli o bapesi biso pe autorité ya kokende ko bunda. Ce que ngana yo totelema to bunda, siko ngana soki tozo la na biso, tozo bunda na biso te, tozo sala eloko te. Est-ce que l'ennemi ko ya te? Akoya bien aimé ko saka na biso. Dezo senga ki ngai na yo mutamta na par na ye, le Seigneur sali par na ye, ce que ngai na yo tout ça peut par na biso bien aimé dans le Seigneur. Habito bunda pona to kwe tina mayele na ye ya mabe. 12. Alobi pamba te biso to bundaka na batu te. Bien aimé ngai na bino to bundaka na biso na batu te. C'est-à-dire na je exemple. Koko na yo azandoki. Koko na yo azandoki bien aimé dans le Seigneur. Yo sikoyo, est-ce que oko ina koko wana? Po azandoki, po alokaka yo, po akanga vi na yo? Non, eza koko wana te, mais eza esprit o eza na kati ya koko wana. Donc, soki ndeko na ngai na yo azana kindoki, to ndeko na ngai na yo abundisaka vi na yo, ko ina ye te bien aimé. Parce que ko condamné yo, la parole o ko condamné yo. Et lobi tozo bunda contre la cherté, mais contre les esprits méchants, ba domination, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les cieux célestes, bien-aimés, dans les lieux célestes, pardon. Donc, ngai na fait Seigneur to bunda contre l'esprit, contre ma domination, contre ça, contre batuté, to bunda contre batuté que ndeko na ngazandoki, na kolobisa lisusu te. Ndeko na ngazandoki, na saliboy, na zongsiboy, non bien-aimé dans le Seigneur, ça y était, et ça ndeko na yote, mais c'est l'esprit, un esprit en lui, il y a vraiment besoin de combattre, l'équine na nzela na ye, mais ça y était, tout ça n'a pas ko yina batute. Amen, na yebi ke mutu moko azo comprendre, na yebi ke le Saint-Esprit azoloba na mutu moko na journée alléluia bien-aimé dans le Seigneur. Alors bito zol bunda na batute, biso to bunda na batute kasi. Na milimo oyo babengaka bakonzi ya likolo na se nzoka nde yango ezali kaka bakonzi ya mokili oyo ya molili. Tozobunda contre bakonzi ya mokili ya molili bien aimé. Tobundaka na milimo mabe oyo etambolaka bipai nyonso lokola mipepe des esprits oyo envolaka wana bien aimé dans le Seigneur. Tozo bunda contre bango. Bango la bazo volé yo po telemi na prière, ozo kwesa bango. Ozo kwesa ba viona bango, ozo kwesa ba blona bango babundela wana, ozo kwesa bango bien aimé dans le Seigneur. Tozo bunda contre batute. Amen. Yo oh ina ndeko na yo, ina mama na yo, oh ina mwana no pasa na sorcellerie. Bien aimé sorcellerie ça lokola ka malade. Donc maintenant c'est à toi de prier. Pour le Seigneur, allons la maladie, wana. Bien aimé dans le Seigneur. Et c'est que toi, yina, bien aimé. L'ennemi a représenté au mouton. Les aïetés, les ennemis, m'tasa katina ye. Na moni que tu comprendre. Bible na 13. Yango wana, bokamata. Alobi na ngai na yo. Tokamata bibundeli nyonso. Oyo nzambe apesaka. Ngai na usko maintenant to kende to moni ke bitumba eye to ke isko na lie ya bibundeli mindu ke zap to ke ko zwa yango po ni to sala pre na bibundeli na bitumba bien aimé dans le Seigneur parce que ko kende bizamba te ko kende ko bunda te soki za prêter ko kende ko bunda te soko za ne loko te na maboko ko se défendre ndenge nini ezo senga ngai na yo avant na kende ko bunda et senga ngana zala équipé po ni na za po na yeba ko se défendre. Ceux qui n'ont pas équipé, moyen se défendre, et ça t'es bien aimé dans le Seigneur. Donc, on a que tu comprendre. Le Saint-Esprit parle à quelqu'un. Donc,
bongo tango mukolo ya mabe ekoya boko banguna na bino bakokoka kokweisa bino te. Bien aimé tokomi da na ta mabe papa lobi na début que ta eza mabe tokomi siko na ta yango ya mabe soki ngalo toza bien équipé monguna moya kweisa ngana yo eza te monguna koya kokweisa ngana yo te kasi boko bunda ti na suka ngai na yo po tobunda ti na suka esengi tozala bien préparé tozala bien équipé bien aimé tozala na kobanga te tozala déterminé po tobunda ti na suka po soki biso tobangi bitumba na bangi na ngai okoshue otokoshue abi pe bokopika kaka pende pe tokopika kaka pende soki toza na bebundeli soki toza na toza équipé bien mais siko bibundeli yango nini ngano tokoki kodécouvrir Bible elobi na 14 bongo bomibongisa lokola basoda ngai na yo bien aimé toza nani toza basoda mwana nzambe aza moto akolelaka te mwana nzambe yo bitumbo bandi kolela lela l'ennemi l'air tolelaka ya sekaka biso azoseka akokontinue su kosala bon mpo amonaka yo na kolela ya linga te biso tosekaka ya linga biso tozala ya kolela le biso siko tozolela devant makambo devant bepreuve ye sikoyo azosepela yango mwana nzambe tochange ye azochange bestratégie biso mpe tochange notre façon tolelaka lisusu te soki omoni makambo wana eza bitumba yo mpe zwa bitumba bibunda banda kobunda contre ye soki omoni ke eza makambo mosusu telema contre baverset biblique oyo ezocorrespondre na situation oyo ezoleka na yango bien aimé eza nde bitobunda bongo contre baverset biblique oyo ezocorrespondre na maloba oyo na makambo oyo réalité ya vie na yo bien aimé dans le Seigneur alobi tobongama lokola basoda tomibongisa lokola basoda zwa tana komibongisa ntake mwana nzambe tokomibongisa ndenge nini Bible elobi soda alataka mokaba na loketo soda alataka ceinture na loketo bien aimé mokaba na bino ezali nde mateya ya solo bien aimé toyebi ke bapapa nde balata bapantalon tozwi pantalon tisi oyo eza question mpona bapapa soki bozwi pantalon tisi bolati bozwi pantalon bie bolati pantalon soki otie ceinture te eske pantalon wana ekweya te ekozala malamu ekovanda malamu question oyo bapapa mutu barépondre eske pantalon evanda malamu mais soki ozwi ceinture otie ceinture malamu vandisi pantalon na bien ato ngunzami ato kimi mbangu pantalon na moye ekweya ekozala te ezosenga ke ngai na yo tozala na ceinture tolata ceinture yango eza nini mateya ya solo mateya solo kozango wapi na kati ya bible yango ndeko na ngai totangaka bible biso moko totangaka bible fongola bible parce que soki tozofongolaka bible moye bato bakosa biso eza te lokute komi partout bien aimé bazwi vérité babombi bazwi lokuta babimisi na place ya vérité bato tokomi kovivre na kati ya lokuta croyant que vérité or que non c'est le mensonge donc ngai na yo bapesi ngai na yo nini ke non tolataka mokaba wana po tokweya te le pantalon ezokweya ezolakisa ke ngai na yo tozokweya soki papa alati pantalon na ye atie ceinture akobanda kokima mbango akotikala kokweya te yo na kati ya bitumba ndenge nini yo okende kobunda na pantalon eza bien serré te na pantalon ezoningana na pantalon oyo okoki kokima mbango te bien aimé kasi bavoisin bakoya kokanga yo te bavoisin bakoya kokanga yo yango ngai na yo ezosenga ke tozala na pantalon oyo eza bien fermé moto azokende bitumba préparation yango naza na pantalon yango eza bien ya kokanga donc eza mateya ya solo parole ya vérité oyo oza nango na kati na yo donc l'ennemi lere azoya moningana eza te moyo ozoyebake eloko ezoya boye ezosenginga nazwa fimbu boye fimbu yango eza liloba boye verset boye fo na beta ye amen bien aimé dans le Seigneur nayebi ke tocomprendre alobi lisusu soda alataka kazaka ya bibende po na kobatela nzoto soda alataka kazaka bibende po abatela nzoto na ye bien aimé contre nini akobatela nzoto na ye contre baflèche
pour la flèche zoyete bien aimé contre minduke zoyete azunini abate nzoto na ye sikoya ngai na ezanini kazaka oyo ekoki kobatela bino ezali nde bosembo la parole de la justice bien aimé bosembo ngai na esenge totamba na bosembo bosembo ezali parole ya nzambe parole ya bosembo la parole de la vérité totambola na bosembo amen bien aimé tokomi na 15 soda alataka sapatu pona kobatela kotambola malamu soda alataka sapatu pasa nini atambola malamu ya bino ezali molende ya kopanza sango malamu ya boboto bien aimé ngano topanzaka sango malamu ngana yo eske tosala devoir oyo bosembo na munoko na biso eske ezali eske tolobaka vérité to na munoko na biso na lokuta ezali le père de mensonge c'est qui question réponse le père de mensonge c'est qui là yo zolobaka lokuta papa no aza nani point d'interrogation réponse na ba commentaire bien aimé dans le Seigneur ngana eske tosala évangélisation ezali moko ba arme o papa apesi biso po totenir ferme ezosingaka ngana na telemaka nakuta na mutu na nzela le Seigneur t'aime donne ta vie en Jésus-Christ les temps sont finis où tu passeras ton éternité obandi kolakisa komi parler de la Seigneur de le Seigneur Jésus-Christ est-ce que ngana tam comment to salango est-ce que na ba téléphone de to solara na to solara de la part de Seigneur Jésus-Christ toto loba na biso makambo ezanga tina toto zwaka tante toto pesaka ba raison bien aimé eza moko ya ba arme o ko se défendre donc olobaka vérité ko sala évangélisation eza moko ya ba arme nzamba pambola bandeko nyonso tu o batelema na évangélisation yo o sala ka évangélisation siko zwami nzamba pambola yo na kombo na Yesu Christ tozo continuer bien aimé Bible lobi boye toza na 16 soda asimbaka barrage pona komibatela na ba flèche barrage na bino ezali nde bondimi yango nyonso yango ekoki kopekisa ba flèche ya kopela moto oyo monguna abwakaka bien aimé la foi ndeko sa nini ekoempêcher ba flèche nyonso tu ya moto o l'ennemi abwakaka la foi ça vient d'où la foi vient de ce qu'on attend o totanga o to yoka keza nini yo yoka na nini bien aimé ngana ebike la foi po ya ngai ezo senga ke na yoka maloba ya nzambe pona tonsama na kondima yo siko so yoka maloba nzambe to vandisa mi na parole te bien aimé siko foi ngo kozwa ngo wapi omona banda tongo boye nano simba ta bible to ta verset moko totanga to zwi yango te temps ezate pona zwa verset mais temps ya kolekisa likolo ba théâtre ezali bien aimé na minute distraction comme makasi soka théâtre koti kaka foko mona batu nombre de vieux belé mais si makambo nzambe koti osomona donc batu là pona kotala bien aimé na le Seigneur totelema zwaka Attends une minute, bouaka liste non à verset, le Seigneur va te parler. Le Seigneur lui-même, c'est lui la parole c'est lui-même. Bien aimé, tango yo zo yana kata liloba, oyo ka liloba zo lobela yo, c'est lui-même qui te parle. Amen bien aimé. Yango na tozala na habitude, ya kotanga ka liloba po kutoba kisaka kondima. Tango tozo taka liloba te tozana kata ignorance. Oya koloba kuna oui, omona mosana nzamba zo te ya kuna tozo loba meni bilobela. Eh bien aimé. Yo sosoli likambo wana ozolobela amen amen elingi koloba esalema ndenge olobi sikoyo soki ya kosi yo c'est-à-dire que ndimi ke esalema ndenge ye alobi oh bien aimé mon peuple périt faute de connaissance donc yango wana bien aimé ezosenga ngalo mpo bakosa biso te nga aloba amen pa pamba te avant naloba amen fo nayeba ke likambo wana eza bongo mpe explication ya pesi eza bongo yango na loba men tike salema ndenge elobami sikoyo ngai na yo toyebi ke eza toyebi na biso te
nde nazalaki ka nayebi na ngai loko te na tanga na ngai Bible te na uti église dimanche nazwi na bwaki Bible na kati ya saki na ngai ta musu na église kutu na fongolaki yango te nazwi na bwaki na kati ya saki na ngai okende ko fongola so Bible mkoni mokono okende so église na oluka kutu Bible yango na tiaki yango wapi o saki na saki nini pona na eto chanjaka ba saki na komi ko luka Bible yango na tiaki yango kote nini siko bongo l'ennemi okosa ngano te akokosa ngano na facilité yango na bande kokosa manatango wana bien aimé muta zote ya kunda nazo sepela nazo ba amen te avancer lo kuta zo kosa Seigneur bien aimé bolimi za pardon sexy donc yango wana bien aimé dans le Seigneur totanga ka Bible le Seigneur nous aime il nous aime vraiment na lingano to longola kati ya ignorance to longola kati ya bolembo abengi biso ba soldat na ye toza ba soldat toza une grande équipe bien mata toza misika spirituellement toza une grande équipe tango yo telema kuna zo bondela ngape na telemi koto na bondela tango to sangani suna bandeko ato zo bondela bino kuna ba bonda monde entier bien mais tozo pelisa mwinda tozo pelisa moto moyele neme simba biso ezate mais soki ngano tozo continuer na kati ya ignorance tolingi na biso koyeba te tolingi na biso kotanga Bible te osoka ta musu tozozwa kilo pona otanga Bible ozomona pona zwa Bible kilo kotanga pasi bien aimé que tozo rater makambu ya bien na lingi nazalaka nga moto yo yoka ngati na ngai pe na yoka yo pe mkomsusu na bande kotala se linda nga pe lelo na telemi na kompe ko teya nzambe na biso akokumisama amen bien aimé donc soki ngana yo to telemi to bandi ko sa nini to sa nini to sa na verset 16 Bible lobi barrage na bino ezali nde bondimi yango nyonso yango ekoki kopekisa ba flèche ya kopela moto oyo monguna abwakaka donc tango ngano to ana foi que na simbi kondima na situation oyo simba te moi j'ai la foi moi ya ba flèche na ye ba tentation na ezoyo exacte moi ba flèche na ye ezoyo exacte toza protégé amen bien aimé donc to komi na 17 soda atiaka motema na ekoti na ye ya ebende bino botia mitema na Nzambe bien aimé yo tiaka motema epa nani ngai na yo totiaka mitema epai ya nani ok Bible solo bana biso maudit soit celui qui confie à l'homme oyo azo ko se confier na mutu azala maudit mais oyo aza confier na Nzambe asa nini apambola madoze casque na biso sengeli ke toza na casque ya protection po toza na protéger et c'est na tia motema epai ya Nzambe parce que Nzambe ne muta batelaka Bible lobi na ngai na yo soki Nzamba bateli te oyo akobatela bateli na pamba soki Nzamba akengeli te oyo akokengela kengeli na pamba yango esengeli na ngai na tia corps âme esprit na ngai epai ya Nzambe mpo ye alalaka te animbaka te mpo na kobatela ngai na bana na ngai bien aimé dans le Seigneur ntango natambolaka le Seigneur qui me protège ntango nazolia Nzambe moto azoprotege nga contre biloko oyo nazolia bien aimé dans le Seigneur yango ezosenga na tia motema na ngai mobimba na Nzambe amen yende mutu akokisaka akobikisa bino dans le Seigneur Jésus-Christ yenda kobikisa ngai na yo bien aimé ya kobikisa biso na bana na biso ko épargner biso contre mipepe contre liwa oyo esika batu ba okufa ngana moyena kufa exacte parce que le Seigneur aso batela ya simbi na loboko na ye ngula nana ko akobotola ye eza assurance ce qui Nzambe aso batela ngai na yo bien aimé soda abundaka na mbeli oyo molimo mosanto apesi bino ezali nde maloba ya Nzambe la parole nde zambeli bien aimé la parole eza mbeli pona ko se défendre na simbi mbeli basimba ngo na tabitumba pona ko se défendre l'air ya ye na mbeli na nga pe na ye na mbeli na nga pona se défendre bien aimé mbeli na nga na yo ezali maloba ya Nzambe ndenge Jésus-Christ se défendaki na maloba na ete me na maloba ya oyo ekomami alobi ke ye kuna alobi ke il est écrit
Jésus-Christ n'est pas zongi que il est écrit. Donc, Bazaki Mbeli contre Mbeli. Nana wa gagnaki. Notre Seigneur. Amen, bien-aimé. Le Seigneur Jésus-Christ, il a gagné. Abi, il est écrit aussi. Il est aussi écrit. Ngano tokoloba, il est aussi écrit ndengeni ceux qui toyebi maloba ba comité. Tokoloba bongo ndengeni ceux qui tozala dans verset mon en tout est. Tokoloba ndengeni ni bien mais si tu as connaissance sa parole, c'est impossible. C'est papa lobi que muto azana par na ye. Ya pesi sali par na ye, apesi so bibundeli, apesi so autorité. De singani ngana on peut to sala par na biso ça te le Seigneur tellement o bunda non, ngai ne na autorité pesa meninga maintenant na zui na bandi ko bunda ko se défendre na maloba na ngate na maloba ya nzambe tala malobe lobi boy makome lobi boy so zongisa eza puissant bien aimé to bondela kana maloba na biso te to bondela kana maloba oyo ya nzambe. Amen. Donc tozo continuer mon santu zela toza na 19 toza toujours na 17 soda abundaka na mbeli oyo molimo mosantu apesi bino ezali nde maloba ya nzambe. To comprendre ngo na kati ya makambo nyonso tu dona nyonso tu na bibunde nyonso to le Seigneur apesi biso bosambelaka nzambe. Omoni ngana yo to bondelaka nde mingi to sambelaka mingi bosengaka lisalisi epai na ye tosalangaka lisungi na molimo mosantu ndenge molimo alakisaka bino. Amen. Ndenge le Saint-Esprit nous enseigne que tosengaka lisungi parce que na makasi na biso tokoka eloko te. C'est-à-dire que na kebi tumba na osenga Seigneur pesanga makasi sunga ngai na bepreuve oyo nakweya te na makambo oyo na ningana te fo na nge bouger te fo na nge kangama lokola ndenge batiaka mai na kati ya bidon bakangi bouchon mato balosi bidon boye moye mai ningana eza te parce que bidon eza kokangama donc yango ezosenga ngai mpe naza na foi oyo eza ferme po ete na ntango batentation na ntango makambo nakweya te na ningana te neti baévénement oyo ezoya bien aimé na Seigneur soki foi ya ngai nayo eza ferme moye tokweya eza te tokotieliki epai ya nani epai ya nzambe towana motu mosusu tokoki kotalela te. Toi, mutu musu to ko tala te et c'est ngai na to tourner regard vers l'Éternel des armées. Amen. Yango wana bien-aimé dans le Seigneur. Bo fungola misu pe bo lembate. Le Seigneur le bina ngai na yo to fungola misu to lembate. To lembate bien-aimé. Bo bondela nzambe po na batu nyonso ya nzambe. Ngai na yo za devoir bien-aimé. Mutu na devoir papa pesi ngai na yo Seigneur to salaka yango. Abaki to bondelaka pona basantu nyonso tu. Prière oyo salaka yo kanisi tamuse salaka eloko te eza na efficacité. Tango zoloba Seigneur fortifié bandeko nyonso tu basantu nyonso tu. Seigneur batela. Le Seigneur paso kende ko batela. L'air yozo pambola. Le Seigneur paso kende ko pambola. Loba yozo tambola na via sanctification te to na obanga nzambe te. Ceux qui ont tambola vraiment na vie ya ko banga nzambe maloba neza na efficacité parce que Bible lobi nanga les yeux de l'Éternel sont sur elle, il est attentif pour les cris des justes. Tant yozo crier, tant yozo prier, mato inaeza ko fongwa ma contre ba pona ba cri na yo, pa yo kaka mpe asalaka. Amen. Donc ya wana to bondela ka pona ba santu. Bo bondela pona ba santu. Na 19 fois lobi. Bo bondela oh apôtre Paul na 19 abi bo bondela pepo na ngai alakisa ngai maloba ya malamu pona koka kosakola na bolende nyonso. Amen. Ngai pe na sengi apôtre Paul aza soute apôtre Paul aza soute ngai pe na sengi bo bondela pepo na ngai pona bandeko nyonso to oyo moni ke azalaka na kati ya vérité obondela pepo na bandeko nyonso tu pepo na ngai botika nga na maboko ya nzambe. Sika kimia ya mokonzi ezala na bino na mabota na bino na bana na bino na bakupe na bino nzambe a bomba bino tokutani à la prochaine tozo bondela. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communication du Saint-Esprit soient avec nous tous. Oui, le bonheur et la grâce nous accompagneront tous les jours de notre vie
et nous habiterons dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de nos jours. Amen. Bien-aimé, yo ozana place à kobondela te. Ozana place à kobondela te, olingi to bondela ensemble na bino. Bobengi numéro eza wana, bobengi biso pona kobondela. Nzambe apambola biso.